Bonjour, bonjour, na bande konya so landanga ministre Machendo Kichivi, ndela mbete la bino masolo. Mais lelo eza masolo te nazo bete, lelo eza nazo pesa kaka message o batindinga na pesa, na PPDD nyonso o baza na Facebook. Bandeko eza pasi na mawa me photo lo bango kaka parce que eza na pasteur moko abengi ngalobi mama Irene, lokola balanda kayo meka ko sala vidéo o tindela bandeko nyonso o baza na Facebook ba comprendre. Ndeko pasteur apesi solo na ya lobi mama Irene oyanga eza vraiment lisolo ndenge betaka te mais eza message ya kopesa bana nzambe nyonso na monde entier o baza na Facebook. Pasteur oya lobi na nga boye aza mosene na nzambe monene alobi na nga lobi mama Irene nazalaka na Facebook te depuis efongama nazalaka na posa nango te. Ezalaki na 2012 pasteur moko muninga na nga utaki Kongo akomeki biso na ndako na France. Pasteur wana bandi ko betela biso masolo kaka ya Facebook. Alobi Facebook eza bien, eza lié moko très bien parce que côté pe kuna okoye ko gagner ba amususu kuna na Facebook, eza loko moko bien. Okokutana bande ko mususu bokunga na bambule bere grâce à Facebook bokutani bokozo ba contact. Abi mama Irene na boya ka eloko yango banda kala, mais na temps wana na iko accepter na fongola ki Facebook. Pasteur apesi sur mama Irene tango na fongoli Facebook na tie des photos. Jour kaka na fongola ki Facebook na tie des photos le kaki des jours. Moi, je suis Komelinga, Zali na Lyon, à l'université à Lyon, à l'âge de 32 ans. A Komelinga na ebiete, a Komelinga papa banda na monio na zo Coca-Cola la te, ceux qui na monio te na butu ya lelo na kola la te vraiment na za folle po na yo. Pasteur a dit oh Facebook amonde boye, a dit mama Irene na kama ki Facebook, oh via Facebook amonde yango yo. Mama Irene na komi ko zo ba photo ya batu moko bazani. Basi on a évité, ba ex on a dit maka na bango kala tango na zalaka mwana mukie tango na koma ki serviteur de diété. Ba komi ko komelanga chérie nanga kalokoli bwe buzo ba ezakuna. Na baki nofo na kité. Abi na yaki ko kanga Facebook na panda ki na kaka 1 mois et demi na kangi yango na koka kité. Parce que na bato na bunga kala tango na zai kokola ba komi ko komelanga ba ex na zai kokola na bango na koma mosena nzambe na zali responsable na zali marié. Na bifona kite nile oyo. Abi se Irene na eki kokanga Facebook. Abi tango na kangi Facebook mama Irene. Na tikala mal à l'aise ya libela banda na kanga Facebook. Mal à l'aise na nga na tikala na ngona sens ni na mona kondire na mema ngambu moko boye pa ya nzambe. Na koma ko regretter ngam na zaki na nga la vie oyo te. Pourquoi na kenda kotia vie na nga na Facebook? Na eko kutana mwa moso 32 ans na ebiete ke kolobaka kolala te. Akomi kotindela nga ba photo makambe bele abi e déranger kinga. Na sambela ka panzambe na banzambe limbisanga pona nde na fongola Facebook parce que na jiraka vraiment na koyi ko fongola ngote na zali moko na te ya bandimi na église likambo ya Facebook eza mabe mais na comprendre te na taona yamba camarade nanga na kokate na fongola Facebook mama Irene na koma ko regretter et si li bongo te na ekola muko msusu na butu mama Irene taona lali pongi nzambe azwi ngai na kei pasteur oyo akei po na ta moko boye donc to bandeti akufi na se ya ndoto to na se ya pongi plutôt to koloba bongo pasteur le dit mama Irene tango na kei na se retrouver na kati ya lifelo ngana nzambe na kati ya lifelo nzambe amemi nga na lifelo po ala kisangai lifelo ndenge ezalaka enfer ezalaka pasteur dit mama Irene na kati kuna zo la kisanga bato ebele alobi nango moni bato nyonso baza na ba Facebook mutu nyonso oyo fongola Facebook akokota na lola te. Oyo ate afongola ki alongwe akokota te lokola yo. Lokola si okota ki oteki ba photo na yo eza eloko moko foleka na délivrance fo osenga pardon. Fo osala ki déjà péché yango se retrouver na lifelo pasteur abi mama Irene. Na lobi ngai pasteur na lifelo eloko na lingara te na kende na vina nga mobimba na lobaka na zanga nyonso na mokili mais na kota lifelo te. Abi mama Irene se retrouver na kati ya lifelo. Abi na nga abi mama na lifelo na moni bato ebele mama Irene na mpanzi mususu. Abi bazo yemba na lifelo kuna bazo senga bolimbisi babima. Abi obongo bato bazemba balingi babima papa bakobima te abi awa soki esi okoti okobima lisusu te awa pardon ezalaka te. Na tika kata ya kosenga pardon tango ozala mokili soko okomi deya na lifelo awa pardon ezala so tabi oh seke nga na tika kaka libela lobi ah papa kana eza pasi parce que okotaki na Facebook. Abi na koyebisa oyebisa bandeko nyonso oyo baza na Facebook oyo batia ba photo na oyo bakanga na bango beba ke lokola si batiaki ba photo na bango kuna yo moni kolongo kangi ba photo wana elongwaka lisusu te etikala na centrale na bango kuna alobi eza mondi moko bolingi yango mingi mama retanga zo balanga bona tali kona moni église moko batu bazo yemba na kati ya lifelo kuna oh asu batu bazo yemba bina tali église oyo eza église abina tali kona nzo bakomi Facebook na kati ya église to koti na kati ya église
abina moni ba pasteur ya ndenge na ndenge baza na Facebook na kati kuna église yango bato ebele bazolo baka lingala ya bi o me Facebook ezaka ba mindele bato ebele abi non na memia na kote ya mboka na yo po ozwa message okay kokomisa na mboka na yo mboka nyonso ekoya awa na kopesa message kaka na langue na komemango na mboka na ye abi Facebook ozomona église l'église nyonso ezali na Congo ya ba Congolais eza l'église na koma kobenga yango Facebook parce que na kati ya l'église ba Congolais ekobo ezali koyinana ezali kobomana ezali makambu ya mabe yango bozosala kaka na kati ya église pasteur abi mama ira na bandi kolia na regretter comment na taki des photos nanga na tala mba moko na la mucha lobi nanga taona na avana na mukata na bandi kolia na bandi ko regretter simbinga na muto lobi zonga kende koyebisa peuple de nyonso peuple nyonso o ekotisa vi na bango na Facebook bayebake mutu nyonso o azali na Facebook akokota te na bokonzi ya likolo ezala ba pasteur o ya monike akoma na vi ya Facebook ayebake ndeko na bango azwi message o alobi na pesa bandeko ngana zaka motindi ya pamba boyebinga na betaka masolo pasteur abenga mama irani naza na problème message mais na préféré la pesa yango epa na yo parce que na remarqué bino nde bazotala bino par rapport ya biso pesa message o na peuple de nyonso partout bazali ke monde ya Facebook ezali monde ya mabe ngana za pasteur o na uti ko visiter lifelo nzamba lobaki na ngana na kobima te lokola na koti na lifelo sinon tana ta ba photo na ngana Facebook kuna lokola sina komi na lifelo pardon ezate mais nazongi na mokili nazongi na kobanga nzambe makaso ekomi problème na vie nanga na komi kobondela chaque jour pour na tina ya Facebook yanga mama irani pesa message na peuple de nyonso bandeko na bakeloko moko to comprendre tant eza mauvais to ba nyonso te keza lokuta to ba nyonso te faux pasteur to ba nyonso te pasteur na akosi nzambe aza na façon lobela kabana na ye pasteur o balobeli apesinga message na pesa bino bandeko ezo dépendre na mitema na bino bandeko monde Facebook na biso ba oyo toza kuna toza combien nani akolinga akite c'est ça le problème pour mutu nyonso alingi Facebook ba oyo bazana ba Facebook te la mokili batikala mokie biso nyonso tosopana kuna pitié pasteur alobi na komi kolela pona tina ya Facebook mama irani na vandaka na ngai na mandai ko ningelo ko te bande fongwa mamoninga moko ya pasteur auta ko mo mteka ko betela nga ba avantage ya Facebook kuno kote ya batu kuna ba pesa ko ba sujet mususu ko ndima kutu te za monde moko eza bien okuta na ba oyo yebana kala bi mama irani nga na koti yango na kuta na makamba malonga te na Facebook tala ba eko zwanga ba ke ko visiter nga pardon lifelo o na kana ko mona te nzambe akeko la tsanga lifelo singa combien de personnes habitoza combien o toza na Facebook o nzamba olike ba o nyonso baza na Facebook na ba o ba kota ki balongwe ba bi etika la kakuna na centrale na bango na monde na bango ya ténèbres pasteur o apesi message mama irani pese na ngaka message na peuple de nyonso na ba pasteur nyonso baza na ba Facebook o bazotia na Facebook boyo ka message o pasteur apesi na tangi kombo na ete na bombi kombo neme aza mosai na nzambe o aza rekoni asambela ka nzambe la mboka ya France bande koto sakana na basali na nzambe te ba monde Facebook ngo kotala ngo bo eza peka makamala mute bandeko mibali bazolinga batu kuna o bana abomaki mutu kuna komona ka ba photo mwasi azani botala bima na na Facebook ndeto koma kolate la catastrophe sexy tolata rango tosa mwasi okolata mwasi sexy mwasi mais kuna eleki babi kuna penza na ebite babenga yango ni enfer Facebook bandeko message na yango biso nyonso toza na ba Facebook ngayo naza pe na Facebook bandeko ko banga makambo nani akokanga nani akokite message yango na peuple de nyonso pasteur alobi na pesa kaka juste message nga zaka motindi abi mama ira nyoke ndeka koloba lokola yo bazotalo na masolo na yo tango akoka message yo bakoyi koyoka yango pasteur nga na église esina sengi ba na nzambe pardon ndenge na teyaka bango na 2011 mutakota Facebook te kaka na ne wana nga ba ekotantenga na kota ki pe Facebook abokeba ba na nzambe bozala ferme ata olobelo ko na kosa te somo ba to comme que finance yaka eza bien tala position minimum to ka monga nzambe to ka monga iranité to ka monga ya tata mosité ya mama lekité ya camarade te minimum ya nzambe ko ende ko na milimo merci pour la fidélité na nina za vraiment na mingi ya kolobate ya lelo za ka juste message boni misanga malili moi voir kosu etala moi bien te ezaka ka message oyo pasteur apesi nga mama irani peselanga message ngana tala ngaka ka simple motindio batindi ngana pesa bino message ya Facebook ba na nzambe bokeba
botala monde oyo réseaux sociaux makambo tozomona ebele eza pasi basi koboma mibali mobali akosoa na mwasi afilma tinde biso totala nde bazosoa na chambre eza pitié bakokanga mwasi na mobali balongoli bilamba bateli biso bazotala bandeko tozomona kaka ya mabe bamisusu makambo bazosala eza bazotinda bango eza basacrifice balobi sala boye ntango peuple ane kotala bazala mvute biso baoyo omona toke na loyenge tobandi kopartage bandeko tobanga nzambe botala mosali na nzambe ake komona lifelo mama Irene banda nazala paster ntango nabondelaka eloko nalingaka te nakota ezalaka mboka wana lifelo me bameminga bake kokotisanga kuna ya ntina ya facebook bameka koexplike nga nde natiaki bafoto na facebook balobi na nga ndenge natiaki bafoto ata na longoli bayebake kombo na nga na bafoto na nga etikala kuna na centrale na bango bandeko toyeba kobanga nzambe toyeba kobondela paster abi mama nakoma kosambela chaque jour à propos ya facebook nzambe alimbisa nga ndenge natiaki de foto na nga na facebook en tout cas merci message nakoki kopesa bino bana nzambe partout bozali yango oyo baoyo balandaka ministre Masendo Kitchivi partout bozali na monde des messages batindinga na pesa pa ya pasteur yango na peseli yango boye po ezala bien merci pour na bassin na nzambe nyonso bakolanda babondela pona tina na biso ba oyo totia ba photo na facebook parce que tozomona makamsu lokola ba blague mais ta ekomi mauvais bandeko tososola bon ba mama yana komi sous côté ba pesinga message na pesa na baki na kobeta masolo nyonso nazobeta masolo nyonso moto nyonso kopesa nga masolo na kobeta selon ndenge ya kopesa de toutes les façons côté ya pesa péché te eza parole dédiée ceux na te eza mabete bana nzambe nyonso partout bozali bomeka koyoka message ya pasteur oyo basali na nzambe nyonso baza na facebook te bakobondela mpo na tina facebook nayebi te bozalaki convaincu na nini mpo bofungola ba facebook fale bosunga biso baoyo tozali peut-être na ignorance tozalaki na vie ya facebook mais ezali mpasi na mwa bandeko message oyo batingana pesi epai ya pasteur mo mosali na nzambe na mboka ya france azwaki ta abenga mama Irene soki napesi message bakoloba peut-être pasteur akosi mpo ateyaka biso un jour ke afungola facebook biso tomona pasteur afungoli facebook to regretaka ke pasteur ateyaka biso ndenge nie mo sake kofungola to regretaka mais soki opesi yango peut-être bakoki ko comprendre bandeko message yango nalobaka conseil ezalaka gratuit mais bozalaka obligé kozwa te oyo ezali juste conseil na bato nyonso balandaka ministre Masendo Kitchivi oyo amonika koka kokite akite oyo amonika kokoka te akoba mais ayeba jugement ezali rendez-vous na lola Jésus revient bientôt on chaise ba blague ezate yesu azozonga tolongwa na distraction Jésus revient bientôt merci pour la fidélité merci nga naza simple motindi identité na bino ya bunde so abetaka masolo na ekopesa bino message à propos ya facebook bandeko bo partager ndeko nyonso akozwa message o atindela moninga a partager ayebake akozala na bénédiction parce que na betaka nanga masolo mais oyo lelo mosali na nzambe mutatindinga na pesela ye message merci pour la fidélité ndenge bo comprendre wana tokutani mbala sima bisous à suivre